Et Thomas, tiens mon sapiawa. Et c'est mon amour toi y a mis à ta monité Thomas. Kombo ya tata, pe ya mwana, pe limo santu, amen. Bandeko, na esengo ya pasika, toye lisusu kokutana, po ya kokabola, mambi manene, maimatali boyambi bwabiso. Na emisyo elekaki, tolobaki soki mituna mizali, tozwaki yango mingi. Yangwana lelo lisusu, toko yanola. Pe toko tala lisusu, mikolo mikoya ndenge koya nola. Pambate mituna mipesa kalibaku ya koyeba lisusu mambi manene onzela ya boyambi bwabiso. Lelo, toko ya nola lisusu na mituna bandeko na biso batuni. Sango, nalingina tuna motuna po bandeko ebele ba kritika kabiso po tofetaka Noel. Nango baebi Noel te baebi Pâques. Oto benga mingi na lingala pasika. Alo, na ingina tuna, pasika wana, na biso batu ya Eglise Katolika, na bandeko ya Eglise Mosusu, tofeta kango biso ngezo dati moko. Ba, nani moto a fabrika ka dati wana, oyo biso na bandeko nyonso wana tofeta kaya. Nga na ingi, na ye banesika wana. Eglise ya nyonso, oyo esepeli Yezu, bo mokonzi, pe mobikisi, Eklesia yango efandi likolo ya boyambi. Biso toyebite boyambi na biso bozali na boyebite Yesu Kristo asekwi. Yango ana, nsekwa ya Yesu Kristo ezali likambo monene oyo ba Kristo basengeli kosepela. Yango ana, mokolo ya pasika bato banso ba ebandimeli Yesu Kristo ba kosepela yango. Bongo, na motuna ya koyeba, ndenge nini bazwaka dat ya solo, tomonaka yango pe te badate changeaka, mikolo, badate changeaka, okomona na mobu moye date zaaki boye, na mobu moye date zaaki boye. Lokola na 2016, tosepeli pasika le 27 mars, na 2017 ekozala le 16 avril. Na 2018 ekozala le 1er avril. Soki tozongi sima tokoyi koloba lokola na 2013 ezaki le 31 mars. Ndenge nini esalaka te badate wana ekeseni. Ezali po soki totangi na buku ya ebandela Genèse. Okomona te na 4e jour Nzambe asali sanza asali pe moi le soleil et la lune pe soleil na lune ekosalisa biso pote ezala elembo ya ba feti na biso elembo ya mikolo pe elembo ya butu. Alors bilembo wana yango nde moto esalisaka pe na nzela ya kokanga badate lokola toyebi te biso tofandi na terre. Terre e tournaka autour ya soleil. Yango moko eza kotourne, pe eza kotourne autour de soleil. Baye kola malamu, penza baye kola malamu, baye bite kosala mobu moko tango e kotourne. Pe biso, tozayi na bilembo bi bale wana,
hein, ya lune na ya soleil po esalisa biso po teto koka ko kanga makambo. Utokala ezalaki soleil. Basusu balandaki soleil, basusu balandi lune. Kasi biso po na nzela ya ko kanga date oyo etali eyenga enene ya pasika, tokotala ka liboso liboso penza la lune sanza. Sanza ndezali ekela moto eloko oyo Nzambe akeli po esalisa biso tokoka kozwa date nini tokosepela pasika. Ndenge la terre etunaka autour ya soleil pe ekokomate na equinox ya printemps, omona katango malili ebandi kosila pe moyi ebandi koya moke moke, tango wana bakobenga yango printemps. Na tango wana, tango ekokoma, batali sanza pe sanza ndenge ezalaka wana eyelaka biso ndenge isato. Ndenge ya liboso ezalaka o babengaka pleine lune. Otali sanza, sanza etondi penza, ozali komona yango ndenge ezali. Ndenge ya ibale ezalaka sanza demi lune. Otali yango penza esali demi lune. Ndenge ya isato ezalaka o babengaka croissant. Croissant. Kasi pona kokanga date bakolobate, tango equinox ya printemps ekobanda, tango malile bandi kosila pe moye bandi koya, mokolo oyo sanza ekotonda na penza pleine lune lomingo oyo ekoya sima. Yango nde bakopona yango ezala eyenga oyo bakosepela nsekwa ya mokonzi wa biso Yesu Kristo. Lokola terre ndenge tournaka na lune echangeaka, talati na wana pe badate echangeaka. Observatoire mbimba ezali wana pona kotala. Lelo kala ezalaki esengela kotala pe kokanga, me lelo ndenge science se developpe tokoki koyeba te pasika ata ya 2050 ekozala date nini. Po makambo wana nyonso masima bongisami, ezali nde Eglise Katolike nde moto eko fixe date wana pe bandeko basusu bakolanda pona date wana ya kosepela mokolo oyo Kristu mokonzi pe mobikisi wa biso asekwi. Sango ngana zali na motuna na oyo etali date ya Pâques. Namonaka ba Kristu mingi to fetaka Pâques le même jour, mais ba orthodoxe bazaka na date na bango do différent na oyo bato nyonso. Donc etungisa ngami yo ngana ba pona nini bango bazaka na date différent na ba Kristu banso. Pour attendre Noël pe Christmas et pas la bango pe et ça rappelle qu'à date mususu. Donc pourquoi différence wana na Ecclesia o Jésus-Christ atiki pendant 16 siècles makambo mazaiko tambola na bolandi calendrier oyo babengi calendrier Julien pambate mokonzi moko kombo na ezaki Jules César alobaki te basali calendrier ndenge nini bato bakokoka kolanda. Ecclesia elanda ki se calendrier wana babengaka calendrier ya Jules César to calendrier Julien. Wana bato banso bazalaki kolanda ndenge moko. Eko koma na 16e siècle papa Grégoire ayekoli pe makambo wana etali date. Akoti na bozindo na yango alobite soki totali badati wana ndenge tozali kopesa yango mwa bokeseni bozali. Yango wana asenga kite Ecclesia ebongisa likambo ya bokeseni wana pe wana babimisi calendrier oto kobengaka calendrier grégorien ya oyo uti epai ya pape Grégoire.
Alors, calendrier wana tango e bimi, calendrier ya liboso, ezala kite, pona ko fixe date, babanda yi kotala, likambo, sanza. Po sanza na moi, lune na soleil, eza ba référence pona ko fixe ba date. Oya liboso, ya Jules César, Julien, calendrier Julien, ezala ki bongo calendrier lunaire. Ezali ko tala kaka lune ndenge lune ezali ko sala pe na sima na yango bazui ba date e koko ma pape Grégoire ayekoli na bande ko ebele penza batali balobi tete mwa bokeseni ya ba, ya mikolo ezali ya wana balongola ki mwa mikolo po ya ko bongisa makambo talati na wana tokoma ki na calendrier oyo te lelo tozali ko salela calendrier grégorien. Alors, calendrier grégorien, biso to landi yango, c'est-à-dire biso église catholique, na be église belé belé to landi yango, poto moni tenzela wana ki toko penza. Ba orthodoxe balobi te, biso toko landa calendrier wana te, biso toko koba ko landa calendrier oyo ya liboso, oyo Julien, Jules César asalaki. Yangwana okomona bokeseni ezalaka kati ya biso ba catholique ndenge to celebraka na biso tango tozali ko celebrer ba protestant na mangomba mosusu pe tozali ko celebrer jour moko ba orthodoxe bango bazali ko celebrer na ndenge wana kasi mikolo miye bokutani ya ba eklesia elingi pe ko memate ba Christu banso ba komase na date moko tala bokeseni wana ezalaka kati ya bandeko ba orthodoxe na biso ba catholique po etali mokolo ya kosepela pasika. Pelaka pak biso na catholique to lengelaka yango kasi na monaka na ba église mususu bango pe ba sepelaka pak kasi me ba lengelaka yango lo lenge moko na biso te yango wana na lingi na tuna motuna wana pona nini biso to lengelaka yango me ba to mususu ba lengelaka te me ba fetaka kaka mukolango mbala moko pak ba bandiko sepela pak wana motuna na ngai liboso. Eyenga ya pasika, ezali eyenga monene, mama wabi yenga. Eyenga wana, esengelite, osepela ngo kaka, bosepeli kaka mokolo wana. Makambo maso ya minene na kacha bomo inabiso to lenge la kayango. Makambo maso ya minene na bomo inabiso to lenge la kayango. Yango wana, pona biso eyenga enene mama wabiyenga o ezali pasika tokolengela yango ndenge na sini na lobite date ya pasika yango nde moto echaka ambiance ya biyenga biso binene okati ya biso soki to poni pasika mikolo liboso esengeli liboso ko pona date ya pasika po osalate 40 jours avant longola balomingo 40 jours avant bobanda eleko moko boye tango moko boye tango oyo tobenga kayango karezimo elingi kolobate kotambola na Yesu Christ po
po ose kwa elongo na Yesu Kristo okosepela ngo kaka mokolo wana te esengeli otambola elongo na Yesu Kristo bongo mama ya biso eklesia abongisa po na biso eh maloba manzambe mai masali saka biso to milengele malamu pendant 40 jours po onzela ya boyambi chiffre 40 eza na tina chiffre 40 eza na tina monene ata na kati ya na bomoi ya Yesu Kristo ye moko akendaki na désert pe alekisaki 40 jours yango na biso ba yekoli ba Yesu Kristo tozali kokolanda ye biso ba yekoli ya Yesu Kristo tolobite ndenge ye alekaki experience spirituelle ye asalaki pendant 40 jours po na nini biso pete Omeka komekola yango kolandanda kisawana yangwana na eglise na biso to sengeli kolengela yango malamu malamu petangu ya bolengeli ebengami karezimo karezimo ezali kotambola elongo na Yesu Kristo po oyeba lisusu Yesu Kristo malamu soko zai kotambola na mutu okoyeba e malamu karezimo wana to tambola lisusu na Yesu Kristo malamu pe soki zai kotambola na Yesu Kristo malamu olingaye lisusu malamu olingaye malamu oyeba ye olingaye hein po tango ye akonyokwama oyeba anyokwami po na nini tango ye akokufa oyeba akufi po na nani petango ye akosekwa asekwi elongo na nani yango wana biso karezimo tokosepela ngo kaka pona mokolo wana teme tozali na tamoko ya liboso penza ya kitoko tamoko ya grâce tamoko ya esengo tamoko eh lokola te moto alingi kokende feti akokende kaka feti ndenge wana tena motoki kasi moto alingi kokende feti akobana liboso kosukola kobongisa elamba pote mokolo ya fete azala kitoko tawana to lengela kayango pote tozala kitoko to leki na nzela ya tubela to leki na nzela ya bosopi masumu na biso to leki na nzela ya ko lendisa lisusu na nzela ya basakramento pe mokolo o Kristo asekwi asimbi moko moko na biso na loboko to sepela elongo na ye pe to banda bomoi bwasika po pasika epesa kabiso tango yiso libaku ya kobanda pa ya sika na bomoi na biso motuna na ngai ya mibale ezali boye ndeko moko alobaka na ngai alobi bino ba katolike Yesu asa kufa asekwa me bino botika ye kaka na croix na kuruze donc pona biso pona ndeko wana alingi koloba na ngai boye ke biso pona biso Yesu asekwa te Yesu aza kaka na kuruze po totika ye kaka na kuruze ti mokolo ya lelo na soki meselabe akoki kolimbola yango malamu malamu po ngai pe nazwa eyano na motuna wana ndeko wana tunaka ngai bandeko elembo ya kuruze ezali liseki te elembo ya kuruze ezali elembo monene ezali liseki te soki te lelo oyo utokala te lelo oyo elembo wana etiamaka na ndako ya nzambe na bandako na biso ezali elembo moko monene penza po Yesu Kristo ayaki anyokwamaki akufaki po na biso tokoki kobomba likambo wana te yango wana na bakuruze na biso tokotia ekeko ya Yesu Kristo tomona pasi oyo ye ayokaki po ya biso tokoki kobomba yango te tina nini kobomba basusu bakosala kakuruze balongoli ekeko ya Yesu Kristo kasi toyeba te bakuruze na tango ya Yesu Kristo babomelaki yango mpe bato ebele ndenge nini tokoyeba te oyo wana ya Yesu Kristo tozwa kaka ndakisa tango Yesu Kristo babaki ye okuruze ngambo ngambo bayibi pe bazalaki bango pe babakaki bango na kuruze kasi bayibi bazalaki lokola na Yesu te oyo balongolaki bilamba bayibi batobolaki bango mopanzi te po makila na mai mabima
biso elembo wana tangu to tiaka ekeko ya Yesu Kristo to mona pasi o ye amona ki pona biso to mona yango ya wanga na lobaka soki olingi kotea kamata bana babale pesa mwana moko kuruze ekeko ya Yesu Kristo ezali pesa mwana mususu kuruze ekeko ya Yesu Kristo ezalite banda kotea bango nani yango mate eko tuta e penza mingi oyo ayebite ekeko ya Yesu Kristo ezalite akokanisa makanisi ebele me oyo ayebite ekeko ya Yesu Kristo tango kobanda kotea ye yemoko amoni eko tuta ye mingi talati na wana telelo oyo utokala na nzela ya boyambi na biso tokotiaka elembo wana elongo na nzoto ya Yesu Kristo. Santo Polo ye moko pe alobi ngai pe babaki ngai na kuruze elongo na Yesu Kristo po amoni elembo wana lobite ngai pe babaki ngai po tango babakaki Yesu Kristo ye azalaki te kasi tango amoni elembo wana alobi ngai pe alobite ye pe azalaki wana ayoki pasi ndenge moko na Yesu Kristo talati na wana biso tokotika elembo wana pote to monaka yango polele el te abiso el lobela biso elembo oyo ezangi ekekwa Yesu Kristo ekote abiso te ekolobela biso te ezali elembo kase suki na katikati elembo wana tangu Yesu Kristo alingaki kokufa na kuruze ezangi te pototo suka na katika te to kende ti na suka yango wana pe Santo Polo oya sala experience ki toko ya liwa ya Yesu Kristo na kuruze bisika biso azali kokende azali koloba ngai nazali kotea bato Yesu Kristo oyo babaka ki okuruze Yesu Kristo oyo babaka ki okuruze yangwana elembo wana ekolakisa biso te Yesu Kristo ya solo penza oyo babaka ki okuruze kaka Santo Polo tango azali koyebisa na bandeko bazali kowelena onga nazali ya moto ya Apollo onga nazali moto ya boye onga nazali moto ya Apollo Yesu Santo Paul atuni yango Apollo yende moto akufaki na kuruze pona bino donc elembo wana ya kotikana Yesu Kristo na kuruze ezali pote to yeba po ezali kotea biso po ezali kolakisa biso petango toko mona yango tozali koyoka pe maloba po Yesu Kristo tango azali na kuruze atikeli biso maloba elembo wana pe ezali kolobela biso atomboli maboko boye po aloba te elonga victoire atomboli maboko boye po aloba te na fungoli yango po bino nyonso boya na yamba bino na sukola bino na makila nanga atomboli maboko boye po ya kobenga pe bato nyonso baya tango ozali kotala kuruze okanisi lisusu te Yesu Kristo tango azaki wana apesi biso Maria mama wa ye alobi mama tala mwana wa yo pe alobi mwana tala mama wa yo tango ozali kotala yango na kuruze ozali kokundola pe maloba maye Yesu Kristo alobaki te na limbisi bango po bayebi likambo papa limbisa bango po bayebi likambo basalite yango wana kotika ekeko ya Yesu Kristo na kuruze ezali na tina tango tozali kotala yango tolobi te akufi po na biso pe elembo yango pe kaka ezali koyebisa biso te atikala seko na kuruze te kasi asekwa elembo elobaka ezali kolobela biso te akufi po na biso pe asekwi po na biso tikani yango wana elobela yo yo yokande mateya maye kuruze ya Yesu Kristo ezali koyebisa yo. Wina mopelito sepela batu ya mboka boyo kasangoye inyoko maladi pepasi esili inyololo mekatani tozi bosomi onali pembe pelokole yeki yeki mololo gangare sengo yezo asefie ngalongiliwa yesu asefie Santo
Mais ça pas que vraiment est plutôt au kobaka car les gars qui fait tellement qui toko donc nion c'est les gars qui bien to sambela qui to sait quoi que le monde a Christ tout pe to zo kobaka na ko se pela pasi kati lelo donc nazav mala motuna te mais c'est on ngai parce que nion se zo les gars très bien talaka abano moneri dans moneri et ça kana top nanzela na Yesu merci atika maboko na makolo babeta basete. Alongo le kundi ya bokundi ya lata ya basende. Azali nzambe azabo ingo ya sukate o sukate o. Nukula baganja, ndakisa ya buyambi. Nukula baganja, ndakisa utosi. Tose kwa, ilongo na Kristo. Tose kwa, ilongo na yimi. Longo na bandeko ya communication sociale lelo lisusu to yanoli mituna pambate mituna miyebi no bo mitunaka hein na biyano biyebi so to pesi ekoki ko salisa bino lisusu boyeba soki boyebi bolinga lisusu soki bolingi bo mipesa mobimba to kokoba yango lisusu soki bosepeli ko tuna lisusu mituna bomoni adresse ndenge zali wana. Botuna mituna wana ekosalisa pote toyeba eklesia ya biso tolinga yango lisusu. Nzambe oyo alingi biso atindeli biso Yesu Kristo. Yesu Kristo oyo akufi na kuruze atikeli biso elembo wana ya wana tango yinso tokoyi kobosa na yango te po ezali elembo ya liwa pe ya sekwa na ye pe elembo ya bomoi na biso. Okombo ya tata pe ya mwana pe elimo santo. Amen.